Shalom, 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 peuple de Dieu. Mbote mingi na bandeko na biso nyonso oyo bozali na mokili mobimba oyo bozali kolanda biso na ba exhortation oyo ya sango malamu ya liloba ya Nzambe. Liboso to banda ba exhortation na biso to pesi Nzambe tata merci oyo apesi biso tango kitoko oyo to bondeli biso banso na kombo na Nkolo Yesu Masia. Seigneur to pesi merci pour zali malamu kombo na yo ekumama kombo na yo za na lokumu. Nazali kosika tango oyo nazali kotika tango oyo mukonji ngai mubula mina yo Nzambe datana tozali kosala partage na bandeko na ngai nyonso ba oyo nyonso Nkolo bazali connecté na biso Nzambe tata tika ete ebandila na biso kino suka Nkolo ezala oyo kopesa yo lokumu nyonso totiki yango na maboko na yo na kombo kitoko ya mwana na yo oyo azali Nkolo na biso Nkolo Yesu oyo azali musungi malamu nde biso banso tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Tokofongola ba Biblia na biso nyonso na lombango nyonso. Lelo tokotanga na mukana na Matthieu 14, tobandi yango na 1 kino na 12. Tokotanga liloba na Nzambe na kombo na Nkolo. Thème na biso ya ba exhortation oyo ezali ete liwa ya Jean-Baptiste. Liwa ya Yohani Mubatisi. Yohani Mubatisi eza na Lingala. Jean-Baptiste nde eza na français. Eza même kombo kaka. Menga nazotanga Biblia Lingala. Ya wana tokokende na lombango pena pena kotanga makomi na Nzambe. Toyoka ndenge liloba Nzambe ezali koloba na biso. Totangi biso nyonso na kombo na Nkolo. Na tangu wana mokonzi Herode ayoki sango ya Yesu. Alobina basali na ye. Ezali Yohani Mubatisi mutu asekwi. Yango wana azwi nguya ya kosala makamu siboyi. Pamba te Herode akangisaki Yohani mpe atiaki ye na boloko. Pona likambu ya Herodiade. Mwasi ya kulutu na ye Filipe. Herode abalaki ye. Kasi Yohani alobaki na ye, mibeko ezali kopekisa, te okoki kobala ye te. Herode alingaki koboma Yohani kasi azalaki kobanga batu pamba te bazalaki komona Yohani Mubatisi lokola profete. Nzokande mukolo Herode asalisaki feti ya mbotama na ye. Mwana ya Herodiade ya mwasi abinaki liboso ya batu oyo babengisaki. Asepelisaki Herode mingi. Yango wana Herode akataki seleka te akopesa ye eloko nyonso ye akosenga. Mwana alandi maloba ya mama na ye mpe asengi na Herode buyi. Pesa ngai sikoyo mutu ya Yohani Mubatisi na sani. Mokonzi Herode ayoki mawapenza. Kasi alingaki kopimela ye te po akataki seleka na misu ya batu oyo abengisaki na feti. Bongo atindi bapesa ye yango. Atindi mutu moko akende kokata mutu ya Yohani Mubatisi na boloko. Bamemi mutu yango na sani mpe bapesi yango na elenge mwasi. Ye akei kopesa na mama na ye. Bayekoli ya Yohani baye kokamata ebembe na ye mpe bakundi yango. Bongo bakei koyebisa Yesu makambo oyo elekaki. Alléluia, peuple de Dieu. Lelo tokolobela concernant liwa ya Jean-Baptiste. Biso nyonso toyebi Jean-Baptiste azalaki un grand prophète, l'homme de Dieu. Azalaki prophète munene. Azalaki prophète moko, azalaki moko ya batu oyo, azalaki moko ya ba prophète oyo Nkolo Yesu Masia asilaki kondima. Nkolo Yesu Masia alobelaki na tina na Jean-Baptiste. Nkolo Yesu Masia ye pena alobaki yango, alobaki ete na ba prophète nyonso oyo Nzambe tata atinda prophète moko te oyo akokani
na Jean-Baptiste. Kolo Yesu Masiya yepi na abetaki sete na tina na likambo oyo. Jean-Baptiste azalaki moko ya ba prophète, azalaki na prophète moko, azalaki pena prophète pena ya solo. Ningi loba Nzambe zo bana biso, azalaki prophète munene. Alléluia peuple de Dieu. De l'autre kolobela concernant nini Jean-Baptiste yepi na akoki ko kabwana na biso kotika mukili oyo atikaki mukili oyo atikaki ngo ndenge nini bitu kolobela concernant liwa ya Jean-Baptiste. Jean-Baptiste liwa na yeza ki ndenge nini. Jean-Baptiste eski asalaki mabe azwaki mwasi ya mutu, ayibaki eloko ya mutu, atongaki mutu, alobelaki mutu mabe te, azwaki pe mwasi ya mutu te, atongaki pe mutu te. Kasi tokoyeba pona nini Jean-Baptiste ye pena asalaki kokufa, tokoyeba yango. Tango musu batu musu toyoka kaka musu liboso ya mbotama ya mwana ya Nzambe, liboso ya mbotama ya Nkolo Yesu Masiya. Nzambe tata atindaki prophète, atindaki Jean-Baptiste po aya kobungisa nzela ya mokonzi. Mesikoyo tokoyeba lelo pona nini Jean-Baptiste asalaki kokufa, tokoyeba yango. Pe tokolobela susu misala na Nkolo Yesu Masiya, misala oyo asalaki kosala, tokolobela susu misala na Kristo Yesu oyo asalaki kosala awa na sena moi, tokolobela yango lisusu. Liba Nzambe lobi na biso nini? Na tangu wana mokonzi Herode ayoki sango ya Yesu alobi na basali na ye. Ezali Yohani Mobatisi mutu asekwi yango wana azwi nguya ya kosala makamu siboye. Liba Nzambe lobi na tangu wana mokonzi Herode ye pina ayoki sango ya Nkolo Yesu Masiya. Pona tangu wana sango ya Nkolo Yesu Masiya ezalaki partout na mukili mubimba bazalaki kolobela ka Nkolo Yesu bisika nyonso batu nyonso bazalaki kolobela ka Nkolo Yesu Masiya, yango bazalaki kolobela sango wana. Pona tango wana mbena ye Nkolo Yesu Masiya ye pena telemaki pona kosalela Nzambe na ba 12 apôtres, ya telemaki pona kosalela Nzambe. Ye azalaki kosala bilimbo, azalaki kosala makamu si minene, makamu si oyo nani uti salamati awa na mukili bana mukili bana makamu si nani salamati. So totali na ba verset mususu liba Nzambe zo ba ete bakufi bazalaki kosekwa, batu oyo batambula te bakoka bazalaki kotelema pe bazalaki kotambula, batu oyo balobaka te bababa bazalaki koloba, batu oyo bamonaka te baveugle bazalaki komona. Liba Nzambe lobi ete babola bazalaki koyoka sango malamu. Alléluia peuple de Dieu. Batu na maladi bazalaki kobika. Ye azalaki kobikisa bajal nyonso ya pasi nyonso oyo ezalaki kati na batu, azalaki kobikisa batu. Makambo mingi ya malamu ezalaki kosalama na maboko na ye. Liba Nzambe ezoba na biso boye. Yaona tangu wana mokonzi Herode ye pina ayoki sango ya Kristo Yesu. Pona Yudea mubimba na mikolo wana ezalaki koninga na mukili ezalaki koninga na tina na Kristo Yesu Kristo Yesu ye pina azalaki koningisa mukili na tina na misala na Nzambe na sena moi mukili ezalaki koningana. Sango na ezalaki kotambula partout. Bakonzi nyonso bayebaki yango. Kino ekomaki tipa ya Herode na kiti ya Herode ekomaki tina kiti ya Herode. Yango singa iloke Herode atelema atuna basali na ye, atuna ete mutu wana nazali koyoka azali nani. Eske ezali Jean-Baptiste ye mtu asili kosekwa, yango na nguya wana ezali kosala boye. Mutu wana azali nani ona azali koyoka? Mais ezali Jean-Baptiste te, ezali Nkolo Yesu Masiya, ye nde mutu atelemaki na mikolo wana pona kosala misala na Nzambe awa na sena moi. Ye nde mutu azali koningisa mukili oyo tobengaka le lion de la tribu de Juda. Kote musu bazobengaka nani
bazobengaka ye mwana na David. Côté mosusu bazobengaka ye nani? Côté mosusu bazobengaka ye prince de la paix. Côté mosusu bazobengaka ye nani? Bazobengaka ye Emmanuel. Nzambe elongo na bato. Elekisi wake Emmanuel, elekisi wake Nzambe elongo na biso. Bazobengaka ye Emmanuel. Nzambe elongo na biso, Nzambe na biso elongo. Toza elongo na Nzambe. Bazobengaka ye Emmanuel. Ye mtazali ko ningisa mokili. Mokili zoko ningana na tina na ye. Mukonzi oyo aningisa mokili. So yo ake mukonzi yango ezali nani? Mukonzi oyo ezali Kristu Yesu. Ye ne mtaningisa mokili. Ezali na bakonzi, ezali na mukonzi mususu te, me yende mutaningisa mokili. O lelo tozali ko tatula misala na Kristu Yesu. Tozali ko tatula sango malamu oyo epai na bana na Nzambe nyonso bayeba ete misala na Kristu Yesu. Kolo na biso Yesu awa na sena moyi asalaki nini? Misala ya azali ko sala yango oyo, azali ko bikisa bato. Azali ko sala makambo mingi ya malamu. Makambo mingi ya malamu ezali ko sala na maboko na ye. Puna nkembo na Nzambe tata emoni sama awa na sena moyi. Alléluia peuple de Dieu. Herode abangaki tango yoki sango ya Kristu Yesu. Herode abangaki makasi. Ya bomoni ki atelemaki atunaki basali na ye. Soki ezali nani? Soki ezali Jean-Baptiste mutu asekwi. So totali na verset, totali liyoba Nzambe ona verset mususu toke ina ligue. So toke na Luka kuna to komona ete batu mususu bazali koloba ete eza Jean-Baptiste mutu asekwi. Ndeka Herode akanisaki. Batu mususu bazali koloba ezali nani? Ezali Elia. Ezali prophète Elia yemta azongi. Yangona nguya oyo zo kosala boyi. Batu mususu bazali koloba nini? Batu mususu bazali koloba ete ezali moko kati na basakoli oyo akala. Basakoli oyo basela kokufa moko ya ba prophète asili kosekwa. Yangona azokosala makamu isiboya. Yangona azokoningisa mokili. Mais ezalaki bongo tinde mo bazali kokanisa. Ezalaki mwana na Nzambe. Ezalaki nkosi ya libota na Yuda. Oyo tobengaka nkosi ya libota na Yuda. Bazobengaka ye le lion de la tribu de Juda. Mutu oyo aningisa Yudea. Ezalaki ye mtazali koningisa Yudea, mwana na Nzambe, fils de David. Alléluia peuple de Dieu. So totali na Biblia tozomona ete aoli loba na Nzambe zo na biso ete pamba te Herode akangisaki Yohani pe alingaki. Pamba te Herode akangisaki Yohani pe atiaki ye na boloko pona likambu ya Herodiade, mwasi ya kulutu na ye Filipe. Liyoba Nzambe elobi na biso nini awa? Elobi na biso ete Herode ye pena akangisaki Jean-Baptiste. Herode ye atindaki basoda na ye bakanga Jean-Baptiste bachai na boloko pona likambu oyo etali ya Herodiade. Herodiade wana azalaki mwasi ya Herode te. Herodiade wana azalaki na mobali na ye. Mobali na ye wana kombo na ye Filipe. Filipe na mukonzi Herode bazalaki bandeko. Bazalaki baleki na kulutu. Mais c'est tellement que Herode tellement ndingi azalaki mukonzi pe ayebi mibeko ya Nzambe te, ye alingaki pena azwa mwasi ya ndeko na ye Filipe. Pe liloba na Nzambe ezoba na biso kutu ke azwaki ye, abalaki ye. Alléluia peuple de Dieu. Soki tozali kokoba tokomona ete Herode abalaki ye, kasi Yohani alobaki na ye, mibeko ezali kopekisa te okoki kobala ye te. Herode alingaki koboma Yohani kasi azalaki kobanga batu pamba te bazalaki komona Yohani mobatisi lokola prophète. Liyoba na Nzambe elobi na biso ete Jean-Baptiste alobaki na Herode ete yo okoki kobala Herodiade te. Po mibeko na Nzambe ezali kopekisa yango, okoki kobala mwasi ya ndeko na yo te. Po bino mibali boza bandeko, moyo mwasi na ye ezali te. Me pona likambo wana rankili ekotaki pai na Herode. Rankili ekotaki pai na Herode, pe ekotaki pe epai na Herodiade wana mwasi wana. Po mwasi wana pa alingaki atika mobali na ye akende kokota libala epai ya mukonzi Herode. Alingaki ndenge wana mwasi wana. Alléluia peuple de Dieu.
rentile ekotaki na tina na likambo wana Herode akomaki koluka nzela aboma Jean-Baptiste. Mais liloba na Nzambe lobi na biso ete azalaki kobanga batu po batu nyonso bayebaki ete Jean-Baptiste azali pina prophète oyo auti epai na Nzambe. Alléluia peuple de Dieu. Azalaki kobanga batu. Liloba na Nzambe lobi na biso nzoka na mukolo Herode asalisaki feti ya mbotama na ye. Mwana ya Herodiade ya mwasi abinaki liboso ya batu oyo babengisaki. Liloba na Nzambe lobeti nzoka na mukolo oyo Herode asalaki feti ya mbotama na ye. Mukolo Herode asalaki anniversaire ya kobotama na ye. Herode ye pena abengisaki batu. Tala anniversaire ya mukunzi batu ya ndenge nini bakoya na anniversaire wana. Tolo baloko anniversaire ya José Eduardo président oyo azalaki liboso ya Angola azosala anniversaire na ye batu ya ndenge nini bakoya wana na anniversaire wana. Tolo baloko président tolo baloko la anniversaire ya Obama président oyo azalaki liboso ya États-Unis azosala anniversaire batu ya ndenge nini bakoya wana. Po Herode azalaki bajari ya ba Obama na ba José Eduardo wana. Herode wana azalaki bajari wana. Azalaki na ba catégorie wana, ba série wana. Anniversaire na yona batu ya ndenge nini bakoya. Liloba na Nzambe lobete na mukolo Herode asalisaki anniversaire ya mbotama na ye. Abengisaki batu minene bayaki na feti wana. Liloba na Nzambe lobete mwana ya mwasi ya Herodiade abinaki liboso ya batu nyonso oyo babengisaki na feti. Abinaki na anniversaire ya mbotama ya mukunzi Herode. Na bongo ndinga abinaki wana mwana wana asepelisaki mutema ya Herode. Herode asepelaki makasi. Tolo balokolaki mwana wana abongisaki feti wana. Ya wana Herode asepelaki na mwana wana makasi. Herode ye akataki seleka alobaki pa mwana na ete senga ngai eloko nyonso oyo lingi ko senga ngai na kopesa yo yango. So totali na ba verset mususu to komona kuna alobaki kuna na ba verset mususu balobi ete ayibisiki mwana na ndambu so to lingi na ndambu ya bokunzi na ngai na kopesa yo na ndambu ya bokunzi na ngai. Po ayibisiki de senga ngai eloko nyonso oyo lingi na kopesa yo. Ayibisiki mwana wana. Alléluia peuple de Dieu. Puna koloba busolo na sansi mwana wana tokoloba ki mwana na azali kutu mutu moko oyo ba inviteki te na feti wana. Ba inviteki nde mama na ye me ye ba inviteki ye te. Me mwana na tokoloba ki mwana na abetaki libaku na zelo. Ndi tokoloba ke mutu abeti libaku na zelo. Mwana na apambola magito amvua magi na bumengo moko oye abimisili mutokiti tolo baka ndengwana po mukonzi alobi ete senga ngai eloko nyonso na kopesa yo pe na ndambu ya bokonzi na ngai na kopesa yo senga ngai. Soki mwana wana azalaki mwana ya mayele tokoloba akopi kosenga lobaki te pesa ngai lobaki ngai nazala mukonzi ya province boy ngani nazala mukonzi na dirija province boy to pesa nganga nazala mukonzi ba avion nyonso ya ba avion oyo nyonso ya mboka na biso ngani ezala na charge na ngai ngana nazala mukonzi akosenga pe loka bongo to pesa ngai mukonzi nazala lokola to nazala gouverneur akopi kosenga pe loka bongo ezaka pe malamu pona ye. Mais likambo kokama mwana wana eloko ya sengaki asenge eloko oyo ya kosenga ti. Alléluia peuple de Dieu. Soki tozali kokoba na liloba na Nzambe tozomona liloba na Nzambe zoba na biso nini awa. Nzoka mukolo Herode asalisaki feti ya mbotama na ye. Mwana ya Herodiade ya mwasi abinaki liboso ya batu oyo babengisaki asepelisaki Herode mingi. Yango wana Herode akataki seleka te akopesa ye eloko nyonso ye akosenga. Herode akataki seleka. Herode ye pina ajiraki liboso ya batu oyo ya bengisaki. Ajiraki ete akopesa mwana wana eloko nyonso mwana wana ya kosenga.
siko toyoka likambo toyoka siko eloko oyo mwana wana asengi toyoka yango. Mwana alandi maloba ya mama na ye pe asengi na Herode boye pesa ngai sikoyo mutu ya Yohani Mubatisi na sani. Alléluia peuple de Dieu. Tela likambo mwana oyo tela likambo oyo mwana oyo asengi. Mais ezalaki mwana ezalaki makanisi wana ezalaki ya mwana wana te makanisi wana euteki epai ya mama na ye Herodiade. Mama na ye wana Herodiade wana yenda apesaki ye makanisi wana. Mwana liwa na Nzambe libeti mwana alandaki maloba ya mama na ye. Mwana akendaki epai ya mokonzi Herode akendaki kosenga alobaki ete pesa ngai sikoyo mutu ya Jean Baptiste pesa ngai yango na sani. Alléluia peuple de Dieu. Est-ce que eloko wana est-ce que mutu ya Jean Baptiste mutu ya prophète ya musali ya Nzambe okosali lango nini mutu na ye osali lango nini? Est-ce que wana eza eloko ya kosenga? Tela mutema mabe ya mama oyo mutema mabe akoti yango tie pa ina mwana. Tela mutema mabe ake kosenga mutuka ya nani mutu ya prophète ya musali ya Nzambe pesa nga mutu ya Jean Baptiste na sani. Elagisi wake baboma Jean Baptiste. Pokaka Jean Baptiste apegisaki Herode mobali na ye ke akoko bala yete ya wana rankili wana ekotaki epai na Herode pe ekotaki so epai na ye mwasi ye Herodiade. Asengi nini? Asengi mutu ya Jean Baptiste bapesa yango na sani. Bien-aimé dans le Seigneur, likambo oyo so totali malamu, likambo oyo eza pena likambo ya somo pe ya mawa. Po jamais okoko senga mutu ya mutu. Osengi mutu ya mutu batili ona sani, mutu ya mutu batili ona sani. Okosali lango nini? Okosali lango nini ndeko na ngai? Ezalaki likambo ya somo pe likambo ya mawa. Alléluia peuple de Dieu. Likambo oyo esalamaki wapi? Likambo oyo mutu ya Jean Baptiste esengamelaki wapi? Esengamelaki na fête. Esengamelaki na fête ndeko na ngai. Esika bazalaki kolia, bazalaki komela. Esika mwana na binilaki. Esika mutu ya Jean Baptiste esengamelaki. Yongona nazo conseiller ndeko moko na poko na lelo. Ba fête ezali mabete. Ba fête ezali malamu. Mais faut faire attention na ba fête. Faut faire attention na ba fête pour makambo mingi ya mabe esalamaka na ba fête. Pota mutu mususu alingaka yote mutu mususu mususu asepelaka na yote ta mususu pe osala ye pe mabe pete olobela ye pe lo likambo pete ya mabe olobela ye mais ezaka jara ya mutu wana mutu asepelaka na yote ta mutu wana alungisaka yo akokozula yo occasion a profiter na fête pour na fête esika batu mingi bazaka na ba distraction. Po bozo mela bozo lia bozo bina ote muso ozo yebate ta mususu ezana batu musu ta musu balingaka yoti. Ya wana weza conseil ngane ngona bino nazo pesa. Nazo na pegisi ba fête te to na ba fête te me na pegisi ba fête te me na bina sa te ngoyozo ke na fête. Zalama yeli na kopo na yo oyo zo melila. Zalama yeli na mulangi na yo ya secret oyo zo mela. Po na ba fête sika batu mingi pena oyo bazana misala ya mabeto batu oyo bazana ba rankili na mitema na bandingo na bango sika ba profiter la batu. So totali mona na Facebook mona lokola mona mwasi oyo eske mona mwasi na babumelaki wapi? Babumelaki na fête. Batu babumieka za baninga na ye bono babumaki na fête. Mona mwasi ansui akena na ye fête ti. Ta musu pe alinga pe kokufa te. Minanzana okende fête azala ko bina abosani eti atiake lo ne ya kumela. Mutu musui nani wana oyo azaka na problème na ye mutama mabe azui eloko adindisi liye. Mwana mwasi na tango ayake aya ko récupérer pour kumela eloko yatiake na mesa na yenzo eloko ngo ezaki za mabe, ezaki za poisonné. Basilaki eloko mabe. Mwana mwasi wana lelo ndito sabu mwana mwasi wana lelo azaya kokufa mwana mwasi wana atiki biso ona mukili atiki mukili
Alléluia peuple de Dieu. Yango eza conseil nazo pesa pa bandeko na biso nyonso. Et pa bandeko nyonso oyo bakoko yoka ba exhortation oyo. Tango zokene na feti, keba na mulangi na yo oyo zomela. Keba na verre na yo oyo zomela. Bisika nyonso tango yo ozokene si pona feti ba distraction ezalaka mingi na feti. Okoyeba te nani wana obozani pene na ye. Pour soto tozoko yoka na ba exhortation malamu Jean-Baptiste mutuna ye basengelaki yango wapi na feti kasisi. Tango mwana na bini asepelisi batu, mwana na bungisi fete asepelisi mukonzi, asepelisi motema ya mukonzi. Mukonzi ayebisi eke esenga nga eloko nyonso yo lingi kosenga na kopesa yo. Mwana moni eloko kosenga te ake kotuna mama na ye. Mama pe na motema na ye pe ya bundoki amoni lo ke te ke Jean-Baptiste yeni atelemlaki Herode abala ngai te. Na bongo ayebisi mwana na ye te senga mutu ya Jean-Baptiste. Jean-Baptiste liwana ye ebimelaki wapi liwana ye ebimelaki pe na fete ya mbotama ya Herode. Jean-Baptiste ye pena liwana ye ebimela wana. Alléluia peuple de Dieu. Bisonyo solelo to yebi yango ete Jean-Baptiste akufa. Jean-Baptiste asalaki mabete. Jean-Baptiste afingaki mutu te, atongaki pe mutu te, ayibaki pe eloko ya mutu te, azwaki pe mwasi ya mutu te, abukaki pe mibeko pe ya Nzambe te. Mais Jean-Baptiste ezali waki Jean-Baptiste apesa Jean-Baptiste alobaki likambo ezali ya malamu. Na sens que okoki kozwa, okoki kobala mwasi ya ndeko na yo te. Yango nde elobelaki Jean-Baptiste liwa. Jean-Baptiste akufa mpona likambo wana. Pona conseil ka ya pesaki. Poza na batu musuba ninga conseil te na mokili. Alléluia peuple de Dieu. Yongona faut faire attention biso batu on a sena moi. Ozala mwana na Nzambe te. Tellement oza mutu ozovanda awa na mokili. Faut faire attention na mokili. Poza na batu mususu oyo bakolinga yo. Eza pe na batu mususu pe oyo pe bakolinga yo pe te. Mokili yango basala nga ndengwana. Kolo Yesu kutu mwana na Nzambe oyo asalaki mabeti na mokili. Ye asalaki mabeti, liba na Nzambe lobeti asala mabeti. Mais ezalaki na batu oyo bazalaki kolinga nkolo, ezalaki pe na batu oyo bazalaki pe kolinga pe nkolo peti. Tuno balikola ba Pharisien wana. Ba Pharisien na bazalaki elongo te na nkolo Yesu Masia. Alléluia peuple de Dieu. Yangona oyo ezali ba exemple oyo biso batu tuko kolanda. Oyo biso bana na Nzambe tuko kolanda. Po mateya oyo ezali pona mutu nyonso, ezali ka pona mwana ozala mwana na Nzambe, ozala mwana na Nzambe te. Okuyipe ko so par na yo kati na mateya oyo. Alléluia peuple de Dieu. Jean-Baptiste asili kokufa. Jean-Baptiste bakati ye mutu pona likambo oyo ezali pona bulamu ya Herode na ndeko na ye. Mais Jean-Baptiste basili kokata ye mutu. Tozali kokoba na makomi. Mokonzi Herode ayoki mawa mpe bolimbisi bandiko. Mwana alandi maloba ya mama na ye mpe asengi na Herode boye. Pesa ngai sikoyo mutu ya Yohani Mubatisi na sani. Mokonzi Herode ayoki mawa mpe penza kasi alingaki kopimela ye te. Akataki seleka na misu ya batu yonso abengisaki na feti. Tango mwana na ya kosenga mutu ya Jean-Baptiste, mokonzi Herode suki ye pina akataka seleka te. Mokonzi Herode suki pina ye agiraka te. Tango musupe mokonzi Herode alingana ye koboya, ngalo eti na kopesa yo eloko mususu. Na kopesa yo mutu ya prophète te, mais na kopesa yo eloko mususu. Mais na tina na seleka wana ya kataki, ko jire wana ya jiraki. Ya wana mokonzi Herode azaki suna autre mati ya kosala. Ni to lobaka lwaki azaki suna choix te ya kosala. Po akataki déjà seleka. Yango li lobala Nzambe ezo conseiller biso, ezo pekisa biso. Tokataka seleka bikatela te. Kokata seleka te, po tango ezo kata seleka likolo eza témoin, ezo mona. Pe mabele pe ezo komona. Alléluia peuple de Dieu. Kokata seleka bikatela te. Po awa eloko pena oyo eloko pena oyo mokonzi Herode
apeselaki nzela baki kata mutu ya Jean-Baptiste ezali mpona seleka wana ya kataki liboso ya bato oyo abengisaki liloba na Nzambe lobi na biso ndenge wana yango na biso bana na Nzambe to biso bato tokataka seleka bikatela te na likambo te mosusu likambo ngo eza nango vrai te ozokata seleka kokata seleka te po likambo wana ekokomemela yo mutambu likambo wana oyo ezokatela seleka ekokokangisa yo moko. Alléluia peuple de Dieu. Soki tozali kotala liloba na Nzambe tokomona awa bongo atindi bapesa ye yango atindi mutu moko akende kokata mutu ya Yohani Mubatisi na boloko bamemi mutu yango na sani mpe bapesi yango na elenge mwasi ye akei kopesa na mama na ye bapesaki mutu wana epa elenge mwasi wana zwango akosala yango nini ake kopesa yango epai na mama na ye oyo asengisaki yango bongo mama na ye wana akosala yango nini akosala mutu wana nini akosala yango eloko te mais aliwaki kaka liwa ya mosali ya Nzambe aliwaki kaka liwa ya profete liwa na Nzambe lobi boye bayekoli ya Yohani baye kokamata ebembe na ye mpe bakundi yango bongo bakei koyebisa Yesu makambo oyo elikaki na tango wana bayekoli ya Jean-Baptiste bayaki tango bayekoli ete Jean-Baptiste asili kokufa na boloko bayaki kokamata ebembe na ye bakendaki kokunda bayaki kokamata ebembe na ye bakendaki kokunda bakundaki ebembe na ye na bongo bakendaki koyebisa makambo nyonso oyo esilaki koleka na tina na Jean-Baptiste bakendaki koyebisa Nkolo Yesu Masiya makambo nyonso bayebisaki Nkolo Yesu Masiya ete Jean-Baptiste asili kokufa na boloko. Alléluia peuple de Dieu. Oyo ezalaki sango eza sango moko ya mawa mingi pe ya somo oyo esalamaki epai ya mosali ya Nzambe oyo Jean-Baptiste. Mais soki totali ete mosali ya Nzambe oyo asalaki pena mabe te asalaki malamu po ye apekisaki lokola ke liloba na Nzambe ezoba na biso ete esengo na bato oyo bakopekisaka mais eza nde mawa na bato oyo bakotisaka bacommentaire bato oyo bakopelisaka moto bato oyo bakoloba ete moto epela bato wana nde bakopesaka moto ntango mosusu okeye esika moko boye okuti bato ntango mosusu bato baza na problème esika ete fale yo opekisa lokola ke ozongisa bato na bondeko ntango mosusu olingi ozongisa bato na bondeko ntango mosusu ozokotia bacommentaire ozokoyesa likambo yango grave mpo bato yango bina na sasiki bato yango lokola ke bato yango bayina na bina malamu liloba na Nzambe lobi ete mawa mpona bato oyo baza na bizaleli ya lolenge wana bato oyo bakotiaka baninga na baproblème bato oyo bakoyisaka baproblème baninga bakoyisaka yango grave mawa mpona bato wana mais eza esengo epai na bato oyo bakopekisaka lokola Jean-Baptiste ye apekisaki asalaki mabe te mais tellement ke Herode azalaki mutu ya misala mabe Herode azalaki mutu moko azalaki lokola mupakano ayebi makambo ya Nzambe te yango wana aliwaki liwa ya Jean-Baptiste po akomprendaki malamu te ye na mwasi na ye Herodiade bakomprendaki malamu te yango wana toza na bato mosusu awa na se na moi baza bajare ya ba Herodiade to bazali bajean bazali bajare ya ba Herode ntango mosusu opesi ye conseil na conseil wana yo opesi ye ntango mosusu atelemili yo to ntango mosusu ayini yo kutu akomisi yo kutu enemi na ye mpona conseil ye kaka yo opesi ye eza na bato mosusu balingaka conseil te. Alléluia peuple de Dieu. yango wana biso bana na Nzambe faut faire attention ni nazali koloba faut faire attention biso bana na Nzambe na se na moi to biso bato ezala ba makambo mosusu yo okoki kopekisa ezala bina ba makambo mosusu pe okoki pe kovanda pe nie ovanda yo pe nie olobi na yo pe loko te po eza pe mabeti po liloba na Nzambe lobi na biso ete eloba na Nzambe lobi na biso ete to yokaka mingi mais to lobaka mingi te po mutu oyo alobaka mingi mutu wana tango mosusu abesaka baninga mabaku na nzela na koloba mingi tango mosusu ozokobesa baninga mabaku tango mosusu yo moko ozoyiba te tango mosusu pe epai na Nzambe pe tango mosusu ozokomema pe masumu epai na Nzambe na nzela na koloba mingi po munoko oyo elobaka mingi munoko wana esalaka masumu. Alléluia peuple de Dieu. yango liloba na Nzambe lobi na biso ete toyokaka mingi mais tolobaka mingi te tobatelaka munoko po munoko eza eloko moko eza ya mokie mais ekoko kotumba zamba moko ya munene ndenge liloba na Nzambe ezoba na biso na nzela na munoko
yango tika nzambe tata apambola biso nyonso na ba exhortation ko tosili koyoka. Nzambe tata apambola biso apesa biso sumayele ya koyoka pe ya kobomba makambo oyo sango malamu tomibatelaka na se na moi. Nzambe akobatela yo ndeko yo moko pe omibatelaka. Poso yo moko mibateli te mutu akobatela yo pena nayebi ke mutu musu akobatela yo lokola yo moko azali te. Tutambulaka lokola banyama te tomibatelaka. Nzambe apambola biso pona lelo ba exhortation na biso ya sango malamu oyo tosilisi yango awa. Nzambe tata amona biso bisika nyonso oyo ekutami biso na kombo na Nkolo Yesu Masiya. Tobondeli pona kopesa Nzambe tata merci. Seigneur topesi yo merci po tozali malamu kombo na yo ekumama kombo na yo esanjolama umanaki na biso lokola alpha pe omega nyonso ezala pona lokumu na yo na kombo na Nkolo Yesu Masiya nde biso baso tobondeli boye.